te na balandi nyonso ya Pro Congo Mag to kutani lisusu mokolo ya lelo na kati ya avion ya information poteto mata elongo na bino bonne semaine. To fongola magazine oyo na kotali sate président Félix Antoine Tshisekedi asangana kibongo na G20 kuna na Italie na bakondi ya bamboka mosusu pe to signaler déjà na bande kwebelo balanda kabiso à travers Pro Congo Mag. Mokonzi ya mboka après Italie akei bongo déjà na ngambo ya mboka Écosse pour na COP 26. Sommet ya G20 oyo esalemaki na Italie kuna na Rome esangisaki ba président ya bamboka ebele lokola Recep Tayyip Erdogan ya Turquie, Joe Biden ya États-Unis, Emmanuel Macron ya France, Félix Tshisekedi ya République démocratique du Congo, ba dirigeant oyo ba solo la ki sur engagement commun ya États-Unis pays ya Union africaine ya ko faire progresser sécurité sanitaire mondiale pe kosi li sa pandémie ya COVID-19 na mokili mobimba. Bondi melanga ke ezala ki occasion pour na président ya République démocratique du Congo pe ya Union africaine Félix Antoine Tshisekedi ya koza la côte à côte na président américain Joe Biden oyo akumi saki wa yambo ya République démocratique du Congo na bokasi o ezali ko sala pour na ko promouvoir transparence na ko lutter contre ba corruption pe ko respecter ba droits humains na lolenge oyo République démocratique du Congo azali ko kamba ba ressources naturelles ya minene président américain abakisaki pour na ko louer lisusu ba effort ya Félix Tshisekedi en tant que président ya Union africaine ndenge azali ko tchak kimia pe sécurité na Afrique bakisa nécessité ya ko résoudre crise oyo ezali ko leka na Éthiopie peine à rétablir gouvernement ya transition oyo ezali dirigé pa ya ba civil kuna na Soudan bosimba ke milulu oyo esalemaki pendant des jours soit du 30 au 31 octobre kuna na Italie na Rome na boye après participation na ye na sommet ya G20 président ya République démocratique du Congo a komaki déjà na Glasgow na butu ya dimanche 31 octobre bipai wapi a kei ko participer na COP 26 Oyo, ezali rendez-vous mondial na o Italie ba réchauffement climatique. Ezali ko continue ko sala pasi likambo ya grève ya ba enseignant ko talisa te tango ministre ya EPST Tony Mwaba talisa ki biso te classe si ezongi pe bana bazali ko tanga na moment o tozali ko talisa bino to sala ki constat biso Pro Congo. Bana bazali kotanga te ba enseignant pe bazali koyate grève eza ko continuer malgré décision oyezoma ki weekend leki na ba négociation entre gouvernement na ban syndical ya ba enseignant pona ko suspendre grève oyo ba enseignant ya ba école catholique babanda ki depuis le 4 octobre kasi constate osali ezalinde que dans quelques écoles conventionnées catholiques awa na Kinshasa pe na ba province mosusu ya République démocratique du Congo fwe c'est-à-dire bana bayaki na bango pona kotanga kasi ba enseignant na ngamu na bango balobi toko tangi sa nabiso te pambate moko ya balakisi oyo ba reporter nabiso bakutani na ye sur terrain atali si ke soki grève o ezali ko continue ezali nde po gouvernement elingite kokutana na president ya sinekat Bosco Puna oyo bango bazali ko reconnaître kasi bango bake koluka ekipi ya batu oyo ba enseignant baza ko reconnaître te tant que enseignant aussi premier ali eza l'état l'état nde mutali na baza makamu nyoso il faut atteindre le programme parce que nous sommes enseignants à l'école catholique. Le syndicat est un peu linga, asala musala on a les gens qui sont en train de se faire. C'est ainsi que nous sommes enseignants à l'école catholique. Nous sommes en train de se faire des gens qui sont en train de se faire. Nous sommes en train de se faire des gens qui sont en train de se faire des enseignants. Nous sommes en train de se faire des parce que négocier au moins l'enseignement aux donc il y a les responsabilités de l'État. L'État, il faut allouer les véritables syndicats de Asolana Bango au moins dans ma situation où c'est décanté. En tout cas, situation où les alliés qui ont inquiété beaucoup plus les parents parce que. Ba mosu ceci ba futa ki na bango mbongo pona bana ya humanité kasi kino na moya lelo bana baza kotanga kaka te talati na ba parents ba lobi hein soki pe gratuité ango ezali ko simba te bolongola na bino kaka biso to futa kaka ba mbongo po bana na biso batanga kelasi.
Ayaki bongo na Kinshasa, yenani Moïse Katumbi Tshapwe, président ya ensemble pour la République, tozala ki koze la décision na ye finale, mais a Zongi Lubumbashi a pesi position na ete. Ezali nini, bolanda ba détail. Si makosa la mikolomi balé na Kinshasa la capitale, Moïse Katumbi de retour na Lubumbashi outa matiné ya lundi 1er novembre. Séjour ya leader et ensemble pour la République na Kinshasa, pour na ba consultation na ba force politique paix sociale, et salika ka 48 heures. Ezalaki pona koyoka moko na moko, yambo ya kopesa position ya appartenance na bango na Union Sacrée de la Nation. Na lolenge onde, Moïse Katumbi asololi na ba député pe ba sénateur ya ensemble pour la République, pe ba personnalité politique mususu. Si makozonga na Lubumbashi, Katumbi alaki kokoba na ba consultation oyokuna. Bosengeli koyeba ete, polémique ezali déjà kosalema na likambeta libongo, kolongo ya ensemble pour la République na Union Sacrée de la Nation, wapi epayi ba cadre mususu bazali ko confirmer départ na bango, kasi basusu bazali ko démentir information yango. Pendant ces temps, quelques députés bazali ko sala ba menance ya ko kabwana Katumbi, soki kaka alongwe na Union Sacrée de la Nation. Na nyonso, motuna ezali boye, eske yango nde ezali à la base ya bozongi ya Katumbi na Lombango na Lubumbashi, alors que mokili ezalaki kozela ye, ape sa position na ye. Bosengeli koyeba ete, nangam na ye mwana mboka Steve Mikai, akoti na je pona ko répondre Katumbi wa pepa ya talisi ete, makambu Katumbi azali kosala abengi yango excès de zèle. Akobaki na koloba ete, Katumbi azali ko beta libanda pe amikoti si na likambu oyo, ye moko azali kutu ko comprendre te. Asuki saki na koloba ete, beton ezala kachaka ve pona ko buka yango. Dosye oyo, tozo tala pe tozo landela. Avançons seulement, polobi e kole kalelo. Koye bate position ya Moïse Katumbi ezali penza ko inquiété bato ebele bater politique pe ba mouvement citoyen batikala ki simate maître Jean-Louis Massimango pe madame Odia Arlette Bariage saki na micro ya Procongo. Na mboka Moïse Katumbi il a été clair dans ses propos. Alobi ayaki na Kinshasa po a consulter ba force politique ezali ko accompagner na bitumba wana au sein ya Union Sacrée et que a ko se prononcer après ko silisa ba consultation na ye. Alobi pe azongi na Lubumbashi po a silisa ba consultation et que les jours à venir il va se prononcer sur la question et je ne crois pas s'il y aura une corde encore moins une arme pointée vers lui pour que aye banakope sa position na yete. S'il va rester dans l'Union Sacrée lingi koloba marba revendication oyo azali kobundila na kati ya Union Sacrée et yokami eke baninga to bande komso bazali na kati ya Union Sacrée basaleli yango. Mais soki maye azali kosenga oyo ezali respect ya ba valeur démocratique pe esprit ya dialogue na prise ya ba décision acceptée par tous au lieu d'aller dans le sens ya dictat ya réflexion à sens unique, je crois il n'hésitera pas de donner sa position que à longwe na kati ya Union Sacrée et ça ne sera pas la fin du monde. Mwana mboka Moïse Katumbi tango Union Sacrée za ko botama a monaki clairement ndenge mibeko ya mboka ezalaki violé. Ndenge constitution amboka ezaki viole majorité présidentielle tope parlementaire échangé ngambo outi FCC et ke na ngambo ya UDPS tope na ngambo ya cash et sali Union Sacrée ayebaki ke ezalaki ko buka miboko nyonso ya mboka andimaki yango ayepe akeyi peuple a juste suite mon côté. C'est tout à fait normal que attention ya peuple ezala attirer makasi parce que Aza, moko ya ba leader politique, ya mnene, na kati ya mboka na biso. Position na ye, eza, ko empêche te, ba force politique pe sociale, oyo ba sangani, tope ba kutani na bloc, ya ko défendre ba intérêt à nation, et continue. Toti kalakaka na likambo etali bongo, position ya Moïse Katumbi pe ensemble na kati ya Union Sacrée, nangambo na ye honorable Mike Mukeba Yonkoso a réagi sa kindengeli. L'homme à la position constante, encore et toujours dans la vision du leader, honorable député Mike Mukeba.
Mukeba inkosobo eba ke mokolo ya samedi 30 octobre 2021 akitaki na commune ya Barumbu pona kosolola na base na ye. Donc ba militant na ba militante ya ensemble pour la République, parti cher ya le chairman mwana mboka Moïse Katumbi Tshapwe, ex-gouverneur ya Grand Katanga Oyope, azali ko continuer toujours ba consultation pona ko pe sa position na ye na Union Sacrée. Bon, le motivateur honorable Mike Mukeba Inkoso tango azwaki maloba aebaki kotalisa na ba militant ya ensemble pour la République na base ya Barumbu na polele que rupture ezali déjà consommé veut dire ensemble pour la République azali lisusu te na kati ya Union Sacrée pour la Nation pamba te makambo oye komi kosale makuna na kati ezali lisusu na nzela te. Ezali penza kotali saya solo ete honorable Mike Mukebayi azali toujours déterminé pona ko accompagner ensemble Mobimba na président na ye Moïse Katumbi Tshapwe na kati ya etumba oyo bazali nango na moment oyo ba misusu ba koti silence soki ya kobanga le courageux Mike Mukebayi azali toujours sur terrain pona ko motiver ba base na ye ete bazala sur le champ de bataille. Okay, bongo na ngambo ya tele balobaka na français la santé n'a pas de prix mais oyo to moni bongo na centre de santé oyo na quartier Kikimi 2 bino moko bolanda pasi tozali na quartier Kikimi na commune Yansele centre de santé oyo ndesungaka population kwa oyo na basoins médicaux kasi soki bomoni lolenge zaleli na mawana mitema kuona ma yezalaka te botale te ba mbetu oyo Tomi tuni soki maladi alaleli yango eza poizo a repot tope e bakisele mabibi na nzoto. Oyo nde beksu ya babebe, kaka ndenge zalaka soki mama aboti, ilfo baka bola e mwa mukie na mwana, si mabako zongi sabangomi bali ensemble, e komina kopangi sapo model mabende na yango e ruya na mistiki ya fourmi, bebe akoki kukata na pepota suka na yango tetanos. Mbetu oyo nde basa e laraba operasyon yango pe kaka baboti laraba maman, E fanda na yango libanda e koma liyo ya repo ya banzinzi. Soki nzinzi ya yengi yengi ya ebi keno esika na yango pebe na awa. Biso nyo soto ebi na sima ya kobota esenga ka mama kendaka kilo na mwana. Pouke evolisyon ya mwana ila damepa wa medesen kasi ya awa nyo solo lenge. Bota la kilo yingi la bafurmi na bensek misusu kutu kolobate ya boi. Soki ekoti mwana na katine ilamba bino mwoko bo imagine suite sugi yosuka nengini. Loko na pe bazala la mwana kuronte na kartye oyo bakoma ko utilize kaka ba bateri pona ko sala ba operasyon. Tome tuni soki charge ya bateri oyo misileli avan basilis operasyon. Soki ekosuka nengini ni a wanande ba fanfare ko beta na point oyo. Ba installation ingénique na bango kutu malonga te. Ya mwoya ko kota ifo ko yeba nanu na systematique sino te soko koti na vulba. Ba infection est courante au thé. Nous avons des difficultés belé concernant maï surtout courant pour quartier Mobimba Kouezate. Nous avons des difficultés tantôt bakaya pourquoi ya butu ce qui par nous par exemple un boule bête qui par nous est salité donc nous avons des difficultés on a makas. Et puis ba malade na biso souvent ba outa misika misika ba sala ba kilomètre pour ba koma awa na centre de santé pour ba zo ba soins. Et ma pharmacie au peut vraiment adapter ndenge na ba centre ville za a vraiment ba pharmacie ya bongo ezati ba konzi ya mboka Congo yambo ya kopesa ba centre de santé ba document il faut bosala na nous peut descendre kota la lolenge ba centre yango ezalaka po makambu ya boya pleine capitale ezali kitoko te lokola deja ma yeso pani e komika kali kambu ya kotia bango maboko po soki ezaki bango te na quartier Kikimi de na commune ya Sele ba linga ki ba banda kozwa ba soins médicaux wapi. Donc, bossa quelque chose. Bon, esungaka bandeko ya mokali pe kingasani pona kokatisa
ezina bongo na mai eleki mikolo ebele population azali kolela na bakondi batala kana bango. Oko kanisa tangu mususu tozali na bongandanga tope na bolobo kuna na kati ya Grand Equateur. Tozali de en pleine capitale Kinshasa la belle précisément na commune ya Kimbanteke na direction Seyo Mokali oye kati city kuna na kabine mbangu mai oyo bozali komona e kabola Mokali na kingasani ya suka kasi kokati sa awa e komela bangonde ngambu pamba te pon oyo bozali komona sango moko mutu achela kabango tangu wazala kabakotoyo kasi ya kenda na ye pon yango pe ezina na ngona mai kaka ndenge bokoki komona na bilili bilenge ya nzinga nzinga pe bakomisa yango kop na system kaka ya kalai ngangu kalai technique. Donc ceux qui ozana 300 francs na yo ba memio na mukongo malembe malembe ti na ngambo kuna soki pe ozana ngote olongoli kaka baket na yo na malembe lokola ndeko oyo soit o signer kaka kokene na mopanzi likolo ya babambu ndenge oyo azali kosala na risque ya que soki o glisser muke o sokoli penza mayo ozalaki na ngona programme te ozana problème ya pont oyo sango mdati la biso seri biso to botami a ponga botami na mukali na kolbe ya mukali to ebagi nzete moya kokoche zaka a mais sango ye pon o senga chango ya direction na ya roti la biso awa e fe ba bi misaze lu pon sa nini ekita to koma ya difficulté ya mai a suri mbule beti ba mai kote la biso ya ma pang a cause ya pon o to lembi tozo nyokama to koma o mema mukongo desa mukongo toasa tozo samba po e festa biso batakingasani na batangambo ko topoto katabo tozo souffrir en tout cas banzela ya boyezali tina pona kosunga population na barakursi bakonzi ya mboka s'il vous plaît botika ko beta kakara na bambela ya population soki bazali kolele pa ina bino toko bananano na yo moko bourgmestre ya Kimbanteke Jano Kano la Rose est-ce que depuis ozo bokonzi et si yo koma ba place oyo boye penza kitoko te bon salam moi et loco pour population va se retrouver. Après Tchangou Pekan Luka, président et assemblée nationale Mboso Nkodia a indisaki na vélodrome na Kitambo Mokolo ya lobi bino moko bolanda meeting ya vérité ndenge nini lekaki. Il y a plus match na ba démonstration de force oyo Mboso Nkodia Mpwanga azali kotali sala ba meeting na ye après kokwe isantiangu e koma kitu ya stade velodrome bipai wapi a gagné son combat bondi melanga kwezala ki opesi mbwa mbwa aboyi po etuluku ya batu bayaki ko répondre présent na meeting oyo ya pana dire stade municipal e kokaki ko contenir ata soko mokete batu oyo bayaki ko répondre na mbele ya autorité morale ya la convention pour la république et la démocratie le patriarche Christophe Mboso Nkodia Mpwanga oyo wapi na message na ye alobeli nouvelle équipe ya CENI ko soutenir kimia na mboka pena ba institution baki sa processus électoral speaker ya chambre basse a profité ki na occasion oyo pona ko benda matoyi ya ba militant pe ba militant na ye nyonso wapi ayebisi bango boye soki ba politicien baye kosenga na bino bokita na balabala bopesa bango eyano oyo bokitana bana pe basi bakisa ba membre ya famille na bino moko Mboso Nkodia Mpwanga asengi na ba militant ya CRD nyonso bobo ya kokota na ba jeune na bango ya mbilinga mbilinga malamu kutu ba soutenir ba institution pamba te baloba toute autorité vient de Dieu na oyo etali processus ya désignation ya ba membre ya CENI wapi bazali koloba kezala ki forcing autorité morale ya CRD a tali si que en tant que speaker ya chambre basse azala ki na patience makasi pe alobi que nyonso elekana ki kaka na ba norme ndenge kaka ezalaka fraud e kozala soko mokete pamba te ba observateur international africain pe nationaux ba kobengisa mpona ko garantir transparence ya ba election pe asengi na ba militant nyonso ya CRD ba soutenir ba candidat ya bango surtout mingi mingi candidat président la 2023
Félix Antoine Tshisekedi yambo abakisa na kosenga la bango babongisa ka déjà akay moko chaleureux na retour ya président na tournée na ye héros asiatique. En tout cas parti CRD na président Bosoko Diampwanga bomemi bango likolo ya pana dire. Élection de gouverneur na ba province ezali bongo ko kamwisa bana ya Congo central kota la te bango pe bazali na kati ya liste wana après réhabilitation ya gouverneur na bango atuma to bwana. Na sima ya publication ya calendrier ya élection ya gouverneur na vice gouverneur na sini oyo ezalaki rendu public le 22 octobre l'équipe pour na 14 provinces concernées. Na province ya Congo central balalité baza ko kima na lombango penza pona ko kende ko tika ba candidature na bango loko la ba province misusu wapi epayi tomona ki présence ya mona mboka papi matezolo pe ba personnalité misusu nyonso wana bazali koluka kola musa province na bango na situation chaotique o etungisi bango utatango molayi alors que province ya Congo central ezali parmi ba province pour moi ya République démocratique du Congo et surtout na kolongola soni oyo lataki Congo central na masolo ya sex tape mweba que 14 provinces oyo ezali concernées na ba élection ya gouverneur na ba vice gouverneur ezali province ya Olomami, Bawele, Ituri, Kasai central, Kasai oriental, province ya Congo central, Lomami, Kinshasa, Mai Ndombe, Maniema, Mongala, Tanganyika pe province ya Tshopo. Kasi selon Seni, ba élection ya gouverneur na vice-gouverneur na province ya Ituri et kozala organisé kaka après levé ya état de siège. Po na province ya Kinshasa na province ya Kwango, ba élection oyo kozala organisé kaka na poste ya moko na place ya vice-gouverneur. Koutou mikolele kaki to utaki komona ndenge gouverneur atuma to bwana utaki kozala restituer kasi e kamusi lisusu population ndenge nini province ya Congo central et se retrouver parmi les 14 provinces oyo ba organiser l'élection ya gouverneur na vice gouverneur boye bali susu ke le 25 octobre le kinde zala ki debi ya depo ya ba candidature le 8 novembre publication ya ba liste provisoire. Publication, il y a ma liste définitive et qu'on a publié le 19 novembre et le 3 décembre. Ne date, il y a ma élection où il y en a 14 provinces concernées. Selon calendrier Asseni. Bisso pro Congo Mag, toko l'an de la déroulement, il y a ma élection où il y en a mis sur Yami Balé. Cyber Atlantis et Pessi Occasion, n'a bato nyon sobalin kokene na mboka ya Oncle Sam. Obeti de veloteri ozabongo na mobimba ya kado ya kozwa visa ya Dubai ezaka kapona 5 personnes boweli sa bokosa mamingi pona makambu oye tali de veloteri na basiber ya simandaku kasi solution yangoyo nzambe leader mokonzi ya masolo ya de veloteri ezalinde Cyber Atlantis oye si azwi baton de commandement na maboko bona kome mabino na mboka ya Oncle Sam avec toute assurance. Awa! Plus de 700 gagnants bazali kobima chaque année. Pour professionnalisme ezalinde na niveau ya likolo. Nayango, Kinshasa, Brazzaville, Angola, Luanda, pe Istanbul na Turquie. Esika ya malamu pona kobeta de veloterie. Ezalinde awa na Cyber Atlantis. Potu na nganini Cyber Atlantis a yelibino ba service ya sika lokola passeport na 99 dollars ya pamba visa express Turquie na 750 dollars seulement et bongo po na visa express Dubai ezalinde na 150 dollars ya pamba okozala mobimba bokanisi esili Bona baloréa oyo bazali na posa ya kokende kotanga na mikili ya poto Cyber Atlantis azali le mieux placé bona ko accompagner bino na pa de marche nyonso ya sur zwa adresse na Kinshasa tozali na commune ya Gombe sur boulevard du 30 juin na complexe Monanteba na avenue de la libération ex 24 novembre en face ya académie de beaux-arts pe na 7e rue limitée en face ya clinique Bondeko Brazzaville tozali bongo na commune ya Potopoto na arrêt métro bar référence Madou na Angola, Zouabiso na Ozaenda en face ya église ya Komba et bongo po na Turquie, Atlantis et Zouami na numéro 44 34 096 Aksari Koza Kilanga
Fatih Istanbul Turquie. Tala! Koluka na yoko kende komona Joe Biden na mosikate po Cyber Atlantis nde moto kangi masolo na minute oyo. Bako sabino te. Réhabilitation y'a pas venu, et Zalibongo Kosalema, Bolanda Binomoko Ndengenini, gouverneur de la ville Gentini Ngobila, architecte qui est moko na terrain pour na inspecter misala, na commune Yangiringiri na veni makanza, pebisika ebele, Bolanda ba détail, Patricia Mananga. Zalaki week-end très chargé pour na premier citoyen y'a ville Gentini Ngobila Mbaka. Bipay wapi a salaki évaluation et évolution ya ba travaux ya réhabilitation ya Banjela ya capitale congolaise oyo ekomaki mabulu mabulu na boye gouverneur Gentini Ngobila Mbaka a ponaki district ya Funa mingi mingi na ba commune oyo Ngiri Ngiri Bumbu pe Kasavubu etapi ya liboso ezalaki awa na aveni makanza na commune ya Ngiri Ngiri yango ekokende na direction ya Elenge Sati na 24 na commune ya Bandalungwa bosimba ki aveni makanza ezali na programme ya Chilejelu lancé pa ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi pambate yango ezali kosangisa ba commune misatu Bandalungwa Kalamu pe Ngiri Ngiri, Gentini Ngobila Mbaka, elongo na delegation na ye, batambola ki makolo penza ba kilometre ebele, pon na ko se rendre compte na kalite ya misala ndenge ezali ko salema, na misu ya population, oyo bazala ki kolanda bango na sima. Patron ya ville ya Kinshasa, Gentini Ngobila Mbaka, atala ki pe evolution ya misala ya aveni ya Sosa Pengiri Ngiri, na oyo etali aveni ya Sosa. Zela oyo, ekenda kati na komini ya Kasavubu, na rompwen ki pwanza ti na komini ya Bumbu, kasi, yango esuki kaka awa na aveni Ngiri Ngiri na komini oyo, bondi melanga ke misala oyo, ezali kobeta madada ti na komini ya Bumbu. En tout cas, réhabilitation ya ba route secondaire ya capitale, ezali penza souci majeur pour na premier citoyen ya ville ya Kinshasa Gentini Ngobila Mbaka. Na ti na kaka ya koluka kotelemela ba embouteillage oyo ezali konyokola batu nyonso awa na capitale. Surtout après lancement ya programme oyo, ezali penza komona Kinshasa na zéro trou. Boye nde ezalaka na makambo penza ba sportes bagangi. Population ya mitendi atuni na bakonzi ya SNEL. Boza la kaka kara Kinshasa tope bolongwa poso ki bozali bomi moni sapo kuna courant foin foin na foin foin. Ezali kosenga mabonde lito nini po pasi ya courant esi la na ville province ya Kinshasa pambate na ba quartier nyonso ya capitale nzembo ezala kase moko courant malongate ndakisa na quartier mitendi na commune ya Mongafula bande ko basali bamvule bele bamona kali susu courant te conséquence biloko nyonso ya ndaku o esala kana courant ekota bango ba pese ya pasi ezali ete likolo ya molili ba koma victime ya sécurité. Quand on a un problème à courant, ba TV quand on monte kota ba mpesi na ndako elaksakate. Deux ans pour na rolo ba bantu kota courant za rate ba konjima ba sunga biso pour na problème à courant. Loko zo tonisa biso courant. Courant de la courant malonga te. Alors insécurité ezali. Tozana biloko na ndako ezo senga courant ezala makasi. Tozo zela ta prepaye, bati yela viso ta prepaye ezate. Bon, kura uto zalaka nango, ezalaka lelue ye, omona sanza mubimba, ezo yate. En tout cas, toko lembate kobe la sinal pona abongisa misala na ye na ville province ya Kinshasa. Boza la kaprese ya kowe la bafatir, kasi misala boza li kokoka kobongisa te. Avanson seulement, polobi, ekole kalelo. Na ngambo ya komini ya Ntsele, population azali kosungama na machine ya fufu oyo, botala ndenge nini ba komunike na mikro ya Pro Congo. Bukula bonseka pona baluba, boule nationale pona bakinwa,
mbumba pona misusu mingi to benga kayango fufu nzokande eleka na kana ba procedure belé po etele maliboso ya basani simatolia yango e banda kana nuna manyoko ti eye kokoma bikedi avant que ekoma poussière ti balamba yango kasi ezala kamikakata no pona population komini yantele pona koniki sa fufu na bango bayaka kake pa ya tata oyo bozali komona Auguste Mbala babenga kaye ye azali mosungi ya population ya quartier Mikondo na commune Yantele acha mwa machine oyo bozali komona kasi bondi melanga ke machine oyo ezali lisusu na eta ya biente boyo kana nuso ezali kobimisa bo comprendre que ici est que déjà kasi loko la population ya coin oyo azali na chwate soki aboyi akolia lisusu fufu oyo te ayaka kaka awa na machine ya papa Auguste Mbala Jules Basseri machine ezate alo yaona pe to yaki na machine na Jules Basseri awa bo na bandu usala oyo mbula 5 ans na kokisi awa machine ya fufu ngai moka kawa songa pe mukwana na salité donc il passe alo ba mama il faut ba tout a fufu na libuka ou bien baki na ona njili ou bien baki na ona velemani na ngambu kuna pona kunyikisa fufu toki machine o ezate tozo tuta fufu na liboka to sengi boya kotela biso machine na ba courant bon papa asunga biso makasi na kunyikisa fufu pe masango parce que nanjiri kwa simu mbawa ezaka ye moko bo moni esika fufu yango ezako bima to yebite to benga yango dra to pelok en tout cas awa toko bele la kaka ba elu ya coin oyo tope batu ya mite mama lamu kolia fufu nantele e komi penza a danger boyebi ke kolia e pa ya kinwa izala ke loko moko primordial alors boya kocha ata 10 machine ya fufu na coin oyo e kokipe ko pesa bino ba voix na 2023 qui c'est honorable Ogika Longibalobi député ya ba action palpable na changu ezala kakaka yo ozomo na population ya ntelete zwaje yango yo Bozala ki ebele mokolo ya lelo kolanda po Congo Mag to pesi bino merci pour na fidélité et confiance oyo bozali ko renouveler na magazine na bino po mosala ezali ko salema to pesi pe merci na équipe rédactionnelle na biso oyo ezali ko travailler jour et nuit po na ko pesa bino ba information tango magazine pro Congo e komi na suka ba passager nyonso na kati ya avion ya information bagangi